Maman Azali Koya. Maman Azali Koya na Kisangani Yasika. Maman Bali Osombo. Queen Mother. La reine d'Angleterre. Maman Kikos. Reine ya Kisangani. Kisangani Zaya Kokweya. Et au yébi na Sutumuki. Production bien signée Jean Malengela, l'entrepreneur. Et Maman Bali Osombo. Nakatia Boyuma. À cause de la bongo na bande konaye tata bakali aujourd'hui que na santo lami bongo to bosanité les professeurs et waoso mongali kitadi mandola lobanzo et koyinda na kati ya Kisangani bongo le witi eza ya koyinda balobi journée de la femme yo papa olinga mwasi na yo. C'est périssé. Amona bangonyo so. Na Kisangani boyo malabe. A cause la ye mokote. A cause la longo. Na tata bakali. Muse wakanisa. Mouvunja misa na makwapa. Le spectre poatala. Et wa osonda Africa. Et touti e koko wa keribo so wa chungisima. Moto na nguba nasional. www.com. Le professeur Bakumba. A cause la paye mokote. Na pepe le koke chan. Yoka ye moke. Moke kaka. Oye la bala bamba. Le 5 mars à l'espace culturel Ngoma. Le 6 mars à l'Alliance française de Kisangani. Le 8 mars, Mokolo Yaba Mama. Et cause à la Handela na Bengunge. Wapikasi. À l'espace Boyome. Ex espace Bolongue. Bisopaso. Toya Kokota. 5 000 francs ya Pamba. Pessi au Simia RTL. La 50 unité. O activé Giga. Et Sengo Wapi RTL. Nyoso. Lokumu na mwana mboka asebeli saba boyome Jean Malengela le jeune entrepreneur Jean Malengela le jeune entrepreneur l'entrepreneur Jean Malengela boyende zarata chobona.